tosalaka attention na ba église o to sambelaka batu mingi o bazalaka ba proche ya pasteur salaka na bango attention bandeko epesi pasi ndeko mwasi oyo abali mobali na ye asambelaka mingi chaque butu balala kasi mwasi oyo aremakaka nini soki mobali na ye azali kosambela omona azali kokota na mire mobali akokota na mire jour moko kuta alingaka simba ye boye voi ayebisi te tika ye na makambo na ye papa kokota na mire wana ezali losambo ya solo to ya lokuta yango tokobetela o lisolo ya lelo bandeko sengela ozala branché mpo makambo mokili oyo ngai bandi kosala ngai mutu koswa pasi ancien président ya Uganda Idi Amin Dada o sango kenda aliaka batu nzoka olobi azalaka congolais toyebi yango ndenge ni mwana na ye moko général Taban Amin yende apesi témoignage alobi yango clairement que papa na bango alioke so yango basali bongo ba congolais igwe azali mwana ya Marshal Idi Amin Dada. Ok. Ex-président ya boko ya Uganda. Ngandi naza mwana ne ya liboso. Merci. Na histoire azobisa biso kaka no bana na ngai tuza ba congolais. Ok, wana ndi papa ye moko azako. Moko na histoire abandulo ba biso tuza ba dibu ya Congo, tuza batu ya Congo. Kinshasa makambo ezangaka te bandeko tracasserie ya baroulage bakangi bongo ndeko oyo abandaki kokenda ye ba Congo azaki en ordre kasi tanga akangi ye alakisi ye mikanda mukete boye roulage akoti na kati ya mutuka na ye pa de banga mutuka bandi kokende mukosa la bio enlever ye na chauffeur nani a enlever nani makambo na Congo ezali ya kosakana te pasi Congo démocratique kokamwa bandeko track ya bière et kwei esali accident chauffeur abi volant et blokaki azaki na moyete e baluki kasi batu o ba censé à protéger population lokola ba policier batu ba ko yiba ba kaje basanga policier pe na musika yepe a juste 3 kaje na ya leki pasi chauffeur accident ma yepona nini to sala ka attention bandeko na ba église makamui bale o ba démon ba yaka ko bongo ko envahir église ya l'état batu ba saka mingi ba yaka na ki démon na makambu église tala na église mingi okomona démon akotaka mingi na ba chorale na chorale, soit attaque impudicité na chorale, soit attaque bongo orgueil. Et quand ils s'installent dans la chorale, ils amènent des esprits, l'orgueil et l'impudicité. Dans la chorale, Kindumba. Si on ne tombe pas dans l'impudicité, les choristes, dans les avortements, ils tombent dans l'orgueil. Radio Collectivia Fiston, tous s'abonner massivement. C'est validé. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokoya mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo, l'habillement officiel de vos enfants. Awa et pas Mama Charlotte. Moi namboka, bon monake, ba namboka, congolaise, tala biloko ya kosala, et pas bapaya. Acheli biso bilamba. Banda de 0 à 3 mois, yango yo. Soto yawa de 6 à 9 mois. Toke wana de 9 à 12 ans. Toza na nyonso. Bana mibali na bana basi. Soto yawa. Omoni oya bana basi. Ndenge mwana zo putsana. Toza lokola wato yene 8 ans ti komata. Yango yawa. Koto yo ndi makambo. Mwana zo bimondire ministre. Ya bataille nyoso yango ba Samuel ba chuchu yango yo abika la tsabana oyine to butaka elengi tala ba fest bana mwana bimi na fete batu ba komobanga soko lingo somba biloko omonike olingo sepelisa mwana na yo ko déplacer na yo te okotika na internet okomona adresse na biso yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse Edenval, Greenstone Shopping Center, shop numéro L119. Téléphone 011 52 46
366 à Jamestown. Nous sommes sur Meya Street 183. Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Place nyonso zali benga biso kotaka ligne benga biso teotikobila batine na ndako. Little People Shop tozana bilamba ya bana ya qualité olingi osomba kota na website na biso retrouver biso na Facebook toza online pe soko osoma partout na Afrique to délivrer bino na ba Korea na biso préférence ya malamu ya original. Donc, c'est la livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, ya biso moko. Little People Shop, ya bana mboka. Bote na bino bande ko balandi ya radio lokole télévision bisika nyos tubozwami. Merci na confiance pe fidélité bo pesa kana programme oyo radio lokole masolo. Et pas yawa pito kuta na kapona ko beta masolo ya makambo tali koleka bongo na communauté na biso africaine en général, particulièrement ya biso batu ya Mangala. Ozola na ngai ozali na Bujumbura, ozali na Kigali, ozali na Texas, ozali na Miami, ozali na Durban, partout esiko ozali na Angola, mbote na bino kombo na ngai Fiston Pelende, tata ya Sedek. Eloko ya liboso na kosenga onde ko partager. Soki okoti o like vidéo ndeko to like vidéo et puis partager masolo auto betaka awa ezalaka pona ko nuire mututé pona ko bebisa réputation ya baute kasi pito pona ko sunga ndeko esika ndeko akoyaki yo okoya te sika pende ko alongaki yo pe olonga te c'est que bien voilà tout kenaka nango ndengo wana. Voilà, Bilenge Kititalo avec Papa Fiston Pelende. Tata Sadek combien depuis les États-Unis d'Amérique. Je suis déjà élié. Radio Lokole Télévision 2. Pour s'abonner massivement. Pour savoir na histoire ya bien. Pour les avoir vraiment mis ma leçon d'enseignement, c'est pour s'abonner au CPA. Il suffit de s'abonner, il suffit de liker, il suffit de partager. On est ensemble, il n'y a pas de souci avec Papa Fiston Pelende. Tata Sadek, na équipe mobile. Ezawa na kaka pona kosepelisa biso. Nanga na bino. Toza elo. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Yamboto betelo li solo ya somo o salami bongo na Angola yaya bato ya maboma msomo na azali boma soka zoko pesa o message tellement kana nuyo kaka parce que ndeko oyo muto ali boma ndai ko confirmer makambo oyo abade ko mwana butu pasi muto ali boma confirmer ki nini yango wala to ko betelo li solo lo zala brancher ndeko soki koti partager na esa kayo kotela ka émission oyo moko te lunga botela ka yango 2 3 4 5 so zali yo moko na métro kabola yango bande comme souper ba chance ya koyoka po babika te c'est que bien. Président ya Uganda ya kala Idi Amin Dada o biso to yebaki Idi Amin aliaka batu o aliaka batu te mais nzoka azalaki na yene congolais ndenge ni ba président africain passe pour koyeba nationalité moko na moko Idi Amin azalaki congolais to inventer yango te kasi to yebi yango ndenge nini mwana na ye moko le général Taban Amin ye nde arobi yango fo mona mwana ya général mwana ya Idi Amin Ugandais degra zo beta lingala ya sec ya kusakala te avanda na Kinshasa papa na ye nde aleko sayina bango basali bongo ba congolais yoka mwana ya Idi Amin Dada ye moko ndenga expliquer général Taban malamu mokonzi bana na yo baza kosepela belé komona niveau ya mosala ndenge za kotambola construction ya podium message ni oza nango mokonzi beso ozaleni basi batali ya bamoni yango mosala osala makala mingi te okozala lisusu bongo te kochange après problème ekoteli biso lisusu moto toyaki motema aya
maire na Bigonya. Merci. Pona ba artiste musicien misusu ba za kolanda biso partout na monde mais baza ba congolais na Kenya na Tanzanie na Congo message ni ozana ngo siko lokola podium comme na niveau. Ba pesa biso to amuke podium ici là. D'accord. Pona za podium moko na ningiso ko nyati yango. OK, tikali na histoire. Merci beaucoup. Tuzana to ba tol, to ba couleur ba moinda musala na nezali. D'accord. Soko musala sili na ba feu de moi oyo. De à partir wana tukoyeba eloko na kusala na bango. Mais soki baza prêt. Tuko invité bango bayaka. D'accord. Ba musala na bagozo kusepelisa bato. D'accord. Malamu ya awa tuza katikati ya Arua, Gulu, Lira na Kasongola. Yeah. Azomona tuza katikati. Voilà. Siko soki pe bato ya mboko balingaka muziki ya lingala ba gitari mingi. Yeah. Sikoyo soki bayoki ka mizisa moka makasa zoya. Bakutamsa kar bakoma awa. Po balingaka muziki ya Kongo makasa. Voilà. Général Igwe ebele abato batuna kinga concernant vidéo ya liboso ne ba monaki volonté oyo zui pona kosalisa bandeko no congolais batuni ngai lisusu na tuna yo Général Igwe azanani po azo volonté ya ko soutenir bandeko na yebo soko komi lo belata muke bandeko bayoka yo. Igwe bon Igwe azeli pardon mezana mwana. Yeah. Koso moma ba malili ba voilà. Igwe azali mwana ya Marshal Idi Amin Dada. OK. Ex-président ya boko ya Uganda. Ngande naza mwana ne ya liboso. Merci. Na histoire azobisa biso kaka no bana na ngai tuza ba Congolais. OK, wana ndi papa ye moko azako. Moko na histoire abandulo ba biso tuza ba dibu ya Congo, tuza bato ya Congo. OK. Poso ko lo moni malamu mama ne aza Congolais. Koko na biso ya mwasi. OK. Koko na biso ya mobali pe aza Congolais. Wow. Sikoyo na ndenge ya culture. Yeah. Ekuta na kitango problem bungaki na Congo de ba koko wana bakima kikotoyo. Nde ba yosala dibu mususu na Uganda. OK. Mais original ya dibu penze za na Congo. Merci beaucoup. De place tout le temps. OK. Bon, sikoyo na question na comprendre mo penza. Oui, donc balinga kikoyeba motema malamu oyo zui voilà. Sikoyo na tango ya na ba 78 wana coup d'état salamaki. OK. Nde viena biso no bana ngai so bokele Zaire. OK. Tango wana zaki Zaire. OK. Mobutu akuyamba bina kusala bino mabete. Nde biso tukendaki na exil na Congo na ba aru tukendaki Bunia tukomaki na Kisangani. Tumeli na Kisangani na ndako ya kwa Mabaramoto. Tukandaki na ndako na Imuchopo. Yeah. Tumeli wana nde omoni soki mobali okoli omoni kubana famille trozan mwaeza to fodu kwa mwaye. Walaka mwana bendana. Yeah. Nde ngai na bendi na kei wapi na kei Kinshasa. Bon, bulamu oyo na moni na kati ya Zaire ti Kongo ekomi ekotaki na zana Kinshasa. Bulamu oyo na moni ya bana Zaire to Kongo lelo. Ba maltraité biso mabete bayambaki biso bien na vandaki na bango bien na sombi ndako na Kinshasa na sombi lopango na talanga ikuna na mpasa de. OK. Tolobaki yango ne bandeli tracasserie routière ba roulage ba PCR ba ali kotungisa bato ata muta na mikanda normal ba ali kotungisa kasi likambo ya ndeko o to comprendre yango te alobi bongo aosala video na video ya koloba ye basuna ki mikanda pa ya PCR roulage atuni mikanda alakisi mikanda nyonso tout mais après ça roulage akangie ka akota ta mutuka na yaya kokanga mutu foko ta mutuka na ye peta roulage akota mutuka na ye a démarrer mutuka abandi kokena mutuka bitumba kati ya mutuka ainsi roulage donc c'est là ngai fait des routes nanga roulage à boy donc c'est fait des routes te pour enlever nga na lever on est ndio kanga ko trata mutuka et puis si pite pas la ko sakate makambo ya boy général Kasongo
faut fongola misu atala makambe tracasserie oyo il faut essayer la que devons-nous faire na yo pe client mutu suffit est-ce que c'est normal yo filmer agent l'état ndingwana ou la réseaux sociaux on ne sait pas ici à qui condamner qui donner raison et je peux si pas si t'as image au ndenge kaki. Je suis au volant, j'étais sur 24. J'arrive vers le feu rouge entre boulevard du Cinquantenaire et Kankokolo. Un officier m'a interpellé. Il m'a demandé le document, je lui ai présenté le document. Le document est normal. Il insiste à ce que il a même dit que le document est normal, mais je devais mettre de côté. Je lui ai demandé le motif. Voilà, il s'est permis d'entrer dans ma voiture sans mon autorisation. Là, moi, je suis un coordinateur des écoles Kimbangis dans le Congo central. Je suis en route pour rentrer au Congo central. Voilà, il est derrière moi là-bas. Je ne sais pas ce qu'il vient faire dans ma voiture. C'est comme ça que le Congo avance. Merci beaucoup. Bon, Pessanga fait des routes. Pessa fait des routes. Au moni ceux qui l'ont fait, Pessa fait des routes. Pessa fait des routes. En côté, monsieur, au sol, elle ne fait pas l'angala. Elle ne va pas. Wa kota mutu kanan. Voilà. Wa kota mutu kanan. Non, kota la mutu. Wa kota mutu kanan. Wa kota la mutu. Mais c'est donc la bureau la police. Ala so puso so to beba na no mutu. Pessa fait des routes. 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 Pessa fait des routes na bina yo. O pesa to pesa te. Pesa nga fait des routes. Tu te combien? O sengi fait des routes na peso na kimia na peso yango. Mais na peso kimia na peso ya yoto yanga les gars la kangi mutu na hotel. O sani na interpeller. Fait des routes. Et là où tu bosses sur ça on na baction sur yango. Autation de conduite. Mikanda za normal. Suko ni. Enlèvement wa kota mutu nani? Héritier. Toti kaka la makamera policier kasika boito que l'accident au salami na Kinshasa en route vers province na moni wana je que chauffeur oyo alobi ye asimba ki ada pour sa track bien à moni voler un track et bloqué a bloqué moyen surtout pour maîtriser track et simbité track et baluki ta on track ya masanga baluki kasi masanga sopani batu bazoya kolokota masanga batu bazoya kolokota bakase masanga ba okela ngukasi kamisi biso ko awa ponini policier on a censé à protéger la population bien à bango na bakaya les policiers il faut à protéger non seulement chauffeur à track non seulement ba kaje masangana yepe aye azui 3 kaje masangana ye aleki ayibi oh ndeko pasi général Silvano Kasongo policier ngo yewana est-ce que ayibi na le ko ata mutu normal to étant policier atana teni. Na s'appelle la prédication à pasteur Oyo a expliqué très bien à l'Omakambe Bele Batu mingi demo à côté une église demo à l'ingaka église makasi pour la nini pour ya kotia trouble la kati ya ba na Nzambe remarquez ya ngondeko mabiso pour na wete oyo solo ya lelo oya somo makambe ya ba pasteur demo soka une église ba entouraka mingi pasteur ba jouaka pasteur en otage ceux qui va pasteur en otage c'est bon ceux qui va rater ba kendaka na chorale okomona batie molimo impudicité na chorale ba choriste ba zoko bima bango na bango ba choriste ba bima na ba diacre ba passer conso ba choriste ba yokolongola ba zemi to mona kayango de l'église soki a baraté que impudicité ba kota ka bongo na orgueil omona yo embaka bien yo embaka alto bien yo embaka cependant bien comme orgueil ngala embaka koleka e pesi pite parler nzamba ko sur le coup de chorale on en fait des comptes ba commune orgueil église pandanaka te landa prédication à pasteur oyo et bongo to kotisa yo na lisolo ya lelo. S'il y a une place que les sorciers aiment beaucoup, c'est l'église. Est-ce que tu sais ça? Tu sais que les sorciers aiment beaucoup l'église. Ils aiment les choses de l'église. Pourquoi? C'est parce que quand ils vont infiltrer l'église, c'est pour détruire l'église. Et quand les sorciers rentrent dans l'église, qu'est-ce qu'ils vont chercher? Ils vont chercher à s'approcher du pasteur, être tout autour du pasteur. Voilà pourquoi la plupart des pasteurs que tu vois, tout autour d'eux, il y a des sorciers. La plupart des gens que tu vois tout autour du pasteur, la plupart, ce sont des sorciers. Pourquoi? Parce qu'ils veulent avoir le contrôle de l'église. Voilà pourquoi ils s'approchent à côté du pasteur. Et si tu n'as pas les deux yeux ouverts, ils vont prendre le contrôle de l'église au travers du pasteur. Si ils ne prennent pas de l'entourage du pasteur en otage, ils vont aller à la chorale. À la
chorale, ils vont s'installer. Et quand ils s'installent dans la chorale, ils amènent des esprits, l'orgueil et l'impudicité. Dans la chorale, Kindumba. Dans la chorale. Si on ne tombe pas dans l'impudicité, les choristes, dans les avortements, ils tombent dans l'orgueil. Voilà pourquoi tu as vu des gens ont disparu ici. Pourquoi? Parce que les sorciers aiment entrer là où il y a la gloire de Dieu pour détruire la gloire. À part l'entourage du pasteur, à part la chorale, les sorciers dans l'église aiment l'intercession. Pourquoi? Parce que c'est dans l'intercession, ils vont avoir les informations qui sont dans l'église et amenées dans le monde des ténèbres. Voilà pourquoi lorsqu'ils s'installent dans l'église, ils vont amener la lourdeur dans l'église. Tu vas trouver que tout dans l'église n'est plus spirituel. Tout dans l'église devient normal. On adore normal. On fait tout, tout devient normal. Il n'y a plus d'impact dans la prière. Et tout cela, c'est dans l'église. Et lorsqu'ils s'installent dans l'église, qu'est-ce que vous allez remarquer? Des disputes commencent dans l'église. Songi songi, kotongana, koyinana, des divisions dans l'église. Tout cela, quand vous remarquez ces choses dans l'église, sachez que l'église a été infectée par les sorciers. Tu vas voir dans l'entourage du pasteur, c'est lui qui a l'esprit de la sorcellerie en lui. Il va se donner l'impression comme si celui qui est devenu le visionnaire de l'église. Et lorsqu'il prend le pasteur en otage, le pasteur ne peut plus rien faire. Avant de faire tout, il faut passer par nous. Il faut nous poser la question. Quand j'avais eu la vision, toi tu étais là? Quand Dieu m'a parlé, toi tu étais là? Non, nous les collèges, tu vois, nous les collèges des anciens, on a quand même des choses à dire. Est-ce que vous avez une vie de prière? Bandoki. Ces collèges de sorciers là, ici, il n'y en a pas. On écoute le Saint-Esprit. C'est celui qui nous guide. Quand il dit aller à gauche, on regarde la colonne de feu ici. Il n'y a pas de vieux comme de vieux qui sont réunis. Papa, si vous n'êtes pas prudent, tu vois comment on se réunit les jours. Si les sorciers prennent l'otage de l'église, il y aura un autre culte la nuit. Nous, on vient prier les jours. La nuit, il y aura une autre culte. Ils ont leur pasteur Serge. Aussi, ils ont aussi les drummers sorciers. Ils ont des pianistes sorciers. Ils font le culte. Et c'est ça que tu vas voir, l'église commence à sécher. La pauvreté commence à s'installer dans l'église. Les divorces commencent à s'installer dans l'église. Les disputes et les distractions que tu vois dans l'église, dans la plupart des cas, ce sont des sorciers. Mais il y en a d'autres personnes qui ne sont pas sorciers. Mais les sorciers, lorsque tu es ouvert, ils peuvent t'utiliser pour détruire l'église. 3, 2, 1. Feliz Año Nuevo! Feliz Año Nuevo! Pour la commémoration de notre pays à l'accession de son indépendance, Théo Mouteba Chilamwinda, Ngandu Protection Service, en collaboration avec Jean-Paul DHL, Boss Manassé, David Girassi, Guilain Bofassa, Trésor Massalo Bokoya Durban, Charoufa Mwasi Oaleki Bastion sur Peruna Mbongo, organise une grande soirée indépendance. Boya to fête indépendance cha-cha-cha. Bananyos tu Mada City, Cape Town, Johannesburg, Yaya, yo o raté, na ratété. Kaka na soirée wana, Mi José, restaurant Mi José eko fungula bongo officiellement bandeko. Boya ko découvrir biloko ya bio, ya restaurant Mi José na Mada City. Yaya, nga na zanga te, to kutana na soirée lui
Lipanda, yaya, musique ya gogo, musique ya indépendance cha-cha-cha. À l'occasion, Trezeguet Nuance alobi ako présenter bongo officiellement nzembo ya Théo Muteba Chilamwina yoka kunga ndenge beti wana mwana mobali oyo somo a beti kunga na nzembo ya Théo Muteba yaya il faut kaka osala poyo moko o vivre yango musique ya gogo ba musicien ba kozala AS Atari ya kozala Montana ya kozala Basho ya kozala Fere ya kozala Soda ya kozala Bougie ya kozala Yuji ya kozala Trae ya kozala bako matisa putulu na rumba congolaise boya to sepela Lipanda indépendance to zuyango yaya ngana zanga te bandeko adresse numéro 90 Victoria Street Perro Central, tokuta na saluana, papa, toko sepela indépendance ya Congo, ozanga, la zanga te, le 30 juin à partir de 17h, yaya, Ngana kozala, yo ozanga, na zanga te, animation culturelle, Fiston Pelende de la radio locale, mais aussi Korsi Mangaribi Tibi Bangonde bako anime soirée wana yaya tokuta libongo na Peru 90 Victoria Street nazanga te yaya bayaka kaka pour indépendance yaya tokobetela osika boye lisolo ya mboto betela lisolo tika topesa mbote na le patriarche Matimina Tampo komi Matimina Tampo na France, précisément à Paris, il y a Maman Eugénie. C'est que bien, on est ensemble. Maman Solange Nsimba de Bundes. Au combien, c'est que bien. Ruth Ambamba 001. Petit sur 50 fois T, mais 5 fois à la journée. C'est que bien, on est ensemble. Voilà. Dès que le soir, on remet la yo, ça là, bon, na Angola. Précisément na Luanda. Et salami na quartier obengaka Ojaenda. Na Ojaenda na Maipreta. Voilà. Ojaenda na Maipreta na sima ya pharmacie. Bon combien donc bande ko basaka na Ojaenda na Luanda baebi côté wana na Maipreta na sima ya pharmacie ndeko mobali o asala kuna. Ndeko mobali moko asala kuna baebi ye aza grand indiqueur ye atindika batu na poto eratakate. Bokomi est-ce que bokomi ndeko nga fanda na Ojaenda na Maipreta na sima ya pharmacie. Bokomi ye wana to betelisu. Ya maso to beta ezaka maso o bino mo pesa kabiso. Ça rappelle qu'on nuire batouté, pour qu'on bébé ça réfléchir à batouté, mais pour qu'on sunga ya ne comprend pas oh tokotanga comme on a été, mais explication qu'on peut ça yo il faut comprendre on voyait pas la souka pour la ni tomber le solo oyo pour la to penio car objectif c'est de rendre pour la copénia rabino mandeko au combien c'est que bien bandeko au jainda bo se manifester bandeko ya Luanda Angola bo se manifester ndeko bali oyo aza congolais ya Kinshasa mais akota kala na kimwana mukie na Angolais konsa comment na yeka Angolais bo komi ya de o Angolais Congolais promé ate biso tsaka beto na beto batu moko ye azali bongo ganki atindika batu na poto eratakate na Brésil États-Unis yeso ka judo sina yo eratakate balobi njoka atindika batu na ndenge ya kisi bo komi yo mdotela nga na Europe na Amérique na Océanie wapi ndeko atindika okomi na binde kwa fala na Ojaenda na Maipreta na sima ya pharmacie bokomi ye atindika yo atindika bate bela ndenge ya kisi bon kisi wa étallié mais yo ça se sokoma na poto y a pas de souci. Qu'est-ce qui s'est passé ndeko oyo akutelaki na jeune fille moroboy muta pesi solo siko l'équipe propre ya jeune fille oyo makambo yo komeli papa Fiston ser na biso na nzela kaka akutelaki na jeune garçon na assemble à l'église moko songolo kaka kuna na Luanda église yango pe église munene donc tellement jeune garçon oyo azatindika atindika wala sala mo moyen na ye asala ba bus ba kombi oyo sala kala taxi et consort akenda rappel Dubaï consommer ba téléphone et côté donc à mon avis moi très bien azapé grand mo grosse église apesa ka ba
dans l'église trop. Donc, c'est bras droit à pasteur. À son bras route pasteur, mituka comme ça, pasteur ne mutu, mitu comme ça, yemwa, soit c'est mutuka, qui n'est pas pasteur, pasteur à Sambeli yango. Mitu comme ça, pasteur, tango, c'est la cahier. Bokomi, est-ce que Bokomi, Batu yango na Bokomi, yaya, tu autant à comme on a été, mais prochainement, ça va continuer, tu autant à comme on a été. Bokomi, biso fonctionne en dengoan. Si on découvre na compte église, on a dit gagner d'âme. Mama na mutu ya prayer, mama na mutu ya kusambela kusakata. Ya kenda église na ekenge yango batebe ba bayi makambo église. Okomona mutu so kusambela église, Seigneur ngai boya kusambela. Nzoka soro diongo, diable. Aso kutanga kombo ya Jésus. Ya bango pe basala Jésus na bango. Bokomi bango basala pe la Jésus na bango. Jésus a bisoté. Jésus a Jésus a biso, Jésus a bisoté, Jésus a bango. Ndeko wana do bras droit ya pasteur. Yango na resa kibino bola nana na tsela kibino prédication ya pasteur wala pa ba o pasteur a lobby yango to betro lisolo ko live. Ndeko gagner ya dame, gagner dame. Na marché mo songolo pa wana ko marché big sœur na biso ane ko le na marché ka ndeza ka muta ote ya temso sœur boni en tout cas to la convention de l'église na biso bo jour c'est ko yate donc garçon na o ya tindiker a convaincre sœur na biso sœur ça ina zaki na mutu ya message mais papa fisto biso ta message c'est rebe par ma message ne zalaka mais ba convaincre pas ndeko bobali wana a même une église na bango mutu a message a changé a comme na mutu église de réveil abandi po okende kuna c'est rappel a kena rappel église kuna a kena rappel église matea pene kotier ndeko bobali oyo atuna ser obala o na balate o ngape na balate ah y a pas de problème kokende église ndeko mobali abandi siko ko proposer ser na biso ya na biso ke na bala yo oh ser patali a gagner âme nanga ayaki nanga l'église a su premier pasteur as intercesseur donc a poser conso abandi ko linga na kaka ndenge za kana message ba message ba ali awa ceux qui mobali ko linga yo faut que sa pasteur oui l'église ebeli na ndenge de réveil tangu ndeko wala gagner âme dame ya sœur na biso abandi ko proposer sœur a lingaye abala ye conso sœur a ke ko yebisa pasteur donc pasteur frère intel oyo yaki na ngande église azolinga abala ngai yo moni ndenge nini a informer pasteur répondre est-ce que yo poli o s'appelle na frère sœur alobino na s'appelle na frère ya landa lisolo très bien bato ebele basalaka pembeni ya basali na nzambe basali ya nzambe te ata basali na nzambe nyo surtout basali ya nzambe te il faut ça la discernement mosali ya nzambe ata ba okumisa ene salaka discernement personnel bokomi c'est que bien ya parce que si on s'appelle na yo la s'appelle na bon ça va pour mesati papa fisto bolingo pe bandi entre sœur na ngai na ndeko oyo aganaki am na ye ndeko ale tindikier bato ebera Luanda ba ebiye na ojaenda na maipreta na simakaka ya pharmacie bokomi mutango ya trobuta biso na ye alors processus e bandi papa fichonné za pasteur yebo ka sur le devant talaka ka grand gauche église alinga bala pasteur a sur le devant akei na famille na biso ayeba tuto yeba ka ba pasteur ba remplacer ba noko ba za pasa ba noko ba komona ko la doki bangonde tambo benga daddy ngama daddy bino a pasteur comment est-ce que bokoma plus que ba kolo famille ozomona ba secret mususu mwasi au kedego sa pasteur mais mobile na soko yebisa ete bino bongo na ba famille ba pasteur to do zero bino bongo na ba noko bozu ba pesa ba noko pasteur azo makambu ya mère pa na biso makambu ba pesa biloko liba leso tundo so mariage salama ba tu ba kena mariage ba lia ba mère fete yona ya sœur na biso papa fisto tango beta le solo oyo ba tu ba yebi allez sœur na biso asai nini akei na ndaku ya tonto wana oyo atindiker tonto wana atikala ko yebisa ete ke azalaka na mwasi avant ye
Alors, bokoyeba, mwasi wana azalaka na ye, mwasi wana akenda wapi, qu'est-ce qui s'est passé na mwasi ya liboso oya ndeko wana, afa ko mwana sere nanga, tokozonga. Lisolo ya mwasi wana, tochanga na mupembeni, landa siko lisolo. Papa Fiston sere nanga sepeli, azwi mobali oyo, asambelaka, donc abanga nzambe, ndenge pe sere nanga ma message, donc asangisi yango sava, couple ngo kitoko couple oyo basambelaka. Yaya, histoire de Robert la oyo, et ça les gars, l'espace à 6 mois. Makambu nyo sur le bas, awa, et ça gars, l'espace à 6 mois. Mokili makambu, hein? Mokili makambu yaya. Du fait, Robert kama solo, oyo, zo kol sa esprit makambu, tozo yoka kabandeko. Musuye pe, ezo pesa batu mutuko soa. Ezo pesa biso mutuko soa. Hey! Yaya. Je peux te relembater, te rebeta ma solo ti na ti. Bon combien c'est que bien. Papa Fiston ser nanga na kati ndako bafanda ka basambela ka siko ya arrivé jour moko boye Papa Fiston. Moi si na ye de ce ser nanga avec boba la sambela ka trop. Elle moko ser ba na ko négliger let papa sambela ka za libota papa sambela ka trop akobomba ngai pe donc akufinga pe makila Yesu Christ. Et moi, on a les mis dans papa chaque bouton a sambelaka. Akola la te. Nzambe boye, Seigneur boye, azoko sambele lo sambo ko sakanate. Ya lo sambo ni ya sambelaka. Est-ce que lo sambo ya biso? Po ya biso. Lo sambo e futaka ya. Et lo sambo e pola kate o wana lo sambo na biso. Est-ce que ya bino e futaka? Et foutre la ndenge nini yo sambela ko sambo nini te okomi c'est que bien Éditeur Lise okomi Lise Amanda na Pointe Noire mbote na yo la Suédoise TV na moni yo bonjour Maman Claire prophétesse bonjour merci na moni yo Maman Emilie Mboma, ya papa Watuzola Richard, merci na monio, vous avez belé. Maman Charlotte Pigeon à Londres, ya président Ibrahim YL, vous combien na monibino, merci beaucoup, on est ensemble. Maman Brigitte na Espagne, bonjour, on est ensemble. Bala tu Espagne, botenabino, voilà, on est ensemble. Papa Fiston, elle moko ya koma ka néglige prière, elle moko sambeli mais jour moko boye sikoyo, azaki afandi, papa peda prière leki makasi, sikoyo ya la muki. Ya la muki amoni siko papa azo pribobal na yoko tindike rwanda, azo ko sambela, ya atala boye, noto te Papa Fiston réalité. Mobile na ye tindike ganki wana amati espace. Mta osambela ti osambela siko amati boye abandi kotambola azokota na mire Papa Fiston oli kamnini yo ya sabi mobile nanga azokota na mire etikeli mukongo na mais on va olota tenenge nini Papa Fiston amoni mobile akota na mire siko ya lingi akanga ine lamba abenda ye voix moko lobina ya tika ye ko simba ete asala makambo nene asala makambo yaya soki mutali mwana elaka biso betaka basolo opona bana elaka pona ko peine yo yaya soki ozali mwana nzambe ata batio pembe na ndoki okobanga ndoki te ndoki nda kobanga yo kobanga nde ndoki bokomi c'est que bien nzamba longola bana na yeba elaka fous moko boyo ayi ya na so alingia simba mobali abenda ye okota na mire ndenge nini voix mo kayebisi tika ina makamnene tika ndengo wana Papa Fiston abangi mobali na koti na mire pena ke tanga koti na mire akei voix na ye tika ezo kala ko sambela azoko sambela ça chaque jour na monaka na saka olala mbala osamba nto akota na mire boy siko tanga de koloba ça lobi mais mobala osambela akota mire boy na aloba yona akimutu pena boy akota mire boy neni akoti afandi siko amona ngoma lushi pongi pe yibie alali na ye alali pena profondément mobali pa koti na mire kuna sakela ba mlaye wala sili tanga ye kozonga mobala musiye lamuka nini eloko nini
Oh, mais comment est-ce que yo au sambela au côté la mire ndeni oh ngala au côté la mire kuto au côté la mire ngala ina simba obo evomo ebisinga ko simba ete tika na makamuna na tikiyo moba tuni oh yo wala omonanga abi oh mena mona hotele na mona ah boni be ko bale ko mona mena le ko mona yo na bale ko mona yo na mona hotele na lo papa mandengeni non ça va eleki ndengwana papa Fiston eleki na ona tina ndengwana jour mususu deuxième fois sur papa Fiston même chose mobile siko osambela siko boyela bino mobile ko sambela oh siko boyeko mystique mobile osambela papa Fiston ka ndeka bandi ko sambela amatisu ndengwana akoti na mir sikoyo akei na ye mais mobile qu'est-ce qui ne va pas papa Fiston tanga akoti na mir deuxième fois akoti ndengwana akei naso na lamuki nazo sabino bien tangu ya côté la mira côté mira kei voix na etikali osala kwa na ta chambre boye na studio na la boye muta osa ko voix muta osa mbela muta ngo na ete yo mona ki a côté la mira kei papa Fiston na mais peut-être à quelle cuisine to na salon na bibi na salon na couloir na quelle na salon boye na se ka voix muta osa mbela mais na so mona ete na quelle cuisine rien na bi ay commissariat et commissariat na eko zonga boye na bi ah soki na yesi su bato se bato barondi manga na fa na ngaka nie ser na biso afa na enie atiki on nga bino seki mabe ekoti awa mabe ekoti papa Fiston ba jour eleka nango jour mo boye mobile nanga afa mobile ya na biso ko azalaki malade ba fièvre ser nanga papa Fiston aza infirmière okomi aza infirmière mon père a eu un jour bien té et ça qui est dimanche a vu dans une église té ngala pesi ba kisi est infirmière ngala kenanga église nzoka moba atika yaki na sima papa Fiston ngala yeba raté mobile nanga akoma ko bima na mwana ya pasteur na biso ya mwasi bale bo combien to na tanga o jaenda na my preta sima ya pharmacie bo comprendre mutango bon comme pour église ye wana c'est que bien na lo ba to beta ka baso pour ko nuire mututé pour ko bebe sa réputation ba tuté mais pour ko sunga ka ndeko esika ndeko kwa yo ko te pour ko peine bino o ezali émission ya éveil ya conscience bon combien c'est que bien na rappelle rabino chaque fois soko talaka l'aventure mystérieuse à l'époque d'Afrique numéro 1 ya Patrick Ngemandong to po talaka te keba la caméra ya papa na biso Georges Mbanda tala occasion ngo landaka pour te beta ra makabo eza ba réalité bon combien c'est que bien biso soko to accentuer ngo to approfondir ngo pour na ko la musakabino papa biso na église nzoka kuna mbaya tikalaki atiaki appel vidéo ba osala amour na téléphone na mwana ya pasteur ya moi si jeune fille moi kitoko mwana pasteur moi si wana ba église kitoko ebi ye wana Bokomie remonter filière ya prochainement ça va continuer to kotanga kombe ya pasteur to tanga kombe ya mwana wana to tanga kombe ya to zara ba photo na bango awa nyonso tout na ba image wa tout to zana ngombe to doser ngona to ya to ka nuirité bokomie ba la oja enda ngola bon dia bon tardi bon noit et retour dans biso c'est que bien on est ensemble ndeko ta ayeba ngine ke mobile na ya ko ba mona pasteur na kidi bagabo ya zo mobile tika téléphone atala pour mobile maladie mobile tanga ye il s'est passé quelque chose quand vu un couple avec téléphone mbali amoni appel vidéo amoni ba vidéo mobile na mutakala na moi ça patineli ya moi si do mona ya pasteur mutakala et consort pasi na kati ya ndako wana yana biso adeko fa na mwana mobile na ile ganki wana abota mwana moko ya mobile asaka pena ndako wana do bazali lokola misato vous comprendre c'est que bien tanga monde ngol atinja na téléphone na yi yo bi mwana mona pasteur mobile kaka ki mobile a maîtriser ndengwa siko epesi pito pale papa Fiston eleki yaya to kata mukusa pour comprendre l'histoire autre betela yo troisième fois l'issue sur papa Fiston mobile osambela akoti na mir et comme dans l'habitude avec mobile osambela akota na mir oui natala leso akota na mir
prière pe boye atombwami akontina mira ke ifu etikala bio enfin oyo ekomi nini ngala waya kokufa na ndako oyo papa Fiston ya na biso akima toka liboso nanu akima akenda pa camarade na ye abino oyo eza dangereux avant kutu akima papa Fiston avant ya na biso akima tango amonaki ndenge wana deuxième fois avant mona troisième fois nanu tanga moni mbali ndenge wana mobala comprendre que moi ça mona ye alors yasi mobala mona ngamba quelque mois katuku bien nzate pour ko laver moi si mémoire atindi ya na biso ke na Turquie yebo azati indikira yera takate do ça ba vema kamtuba ya atindi ya na Turquie ya na saka na Turquie pendant une année donc alongo ela sikola po peut-être akoyi ko funda to ko ba longo ya biso ya na Turquie ya ke na Turquie pendant une année fana na Turquie na une année ke na Turquie wana mobile na ya ngo wana tindikia gangi aya 3 fois pire pasteur d'église donateur d'église ya simila pasteur bible ya kema na ba simila pasteur bible to mona ya ngot mutu mso simila pasteur bible njoka baza moi samba na pasteur homosexuel to mona ngo leki ya mwasi ya mobali pire ya mobali ya pasteur njoka nini mwasi na ye ya keba na batu basimbela ka pasteur bible soki ya na yo to mobali na yo asimbela pasteur bible fongola biso landela ye mabezalaka siko c'est qu'elle ne comprenait pas ya papa Fiston ya na biso na Turquie soki mobali na ye atuna ra chaque fois mais oza mwasa ndenge nini basi so za so batini mbala tini na poto akena poto omona kuna mwala so yatena mali na poto mwasi mso osala kindumba abane ko zo mibali mususu yo ozaka ndenge mo ozaka mbali te oza mwasa ndenge nini mwasa bino menga oza mbali ndenge oza dembala ngasi na bala deja mwasa akati lokola mobali kuta yo tante ya otindi ameka ozo mibali pona atika itamu rebele ndengona pona akanga yeso a raison mwasa abi jamais. Papa Fiston, tu crois la message, tu sais, un message à Branham. Respect à Mobali, respect à Libala, respect à tout à moi, c'est tout bien. Il y a ça de regarder ce toit. Mobali, il y a 3 fois d'engouana, à ça là tout. À pousser moi, c'est ça qui nous bat. Moi, ça là monté, il y a ça là monté. Ti, moi, si, aïe kozonga. Vous combien? Aïe kozonga. Tozongi siko na Luanda. Tant il y a ça zongi, à zongi quelque temps, prière, car on est ça au mesano. Allez! Mobile na ye à côté lisusu na mika ne akota kana abia ça c'est trop. L'eau c'est la vie, hein wayambo, hein? Voilà. Tango siko ya mobile à côté na mira ki asali asala kawana ayeko zonga mobile moi si pe abino oh ça c'est trop. Na tongo mobile kenda ka musala. Allez, ya na biso kangi bisaka kimina na kena mpaka camarade na ye. Aboko zonga mobali abondeli aboko zonga ale mobali akebenga pasteur. N'oubliez pas que pasteur mtasaki ma balibala makamno surtout non là qui paraît makamno qui pasteur mobali tanga kei akeko luka ya na biso pa camarade yo kimi bala po ala pasteur makambrele aya ngoti pasteur c'est notre gosolo awate zonga ndaku na to zonga ndaku to sona ndaku talaka pasteur lobi ya dadi a lobi dadi dadi andenga nini wapi bona dadi nzambe dadi azamu tilokola yo ya dadi azamu tilokola yo tamu siko yo lekida dipena mayele te c'est que bien to so solaka dadi azuya na biso azongi se na ndako baye ko baba na ndako dadi makamanga la mona awa ondima yango te mobali na ngash dollar jour mo boy azoko sambela alingi azokota la mire. Wasiko moi ya na biso père papa dadi na miso ya dadi aso kota na mir na ligut na benda na chemise boye voa moko bino tika sala makamna ndeka ko simba ete akota na mir ti ayeko bima to sola pela ye apela reposa balonga te et si le onate deuxième fois ça akota sous na mir kaka ndengo na tala na luka na cuisine partout na mona ete et si le pasta est-ce que bike mobali nanga abima kana mwana ya mwasi asa mwasi na ye mwana mwasi ya makangu ya nani ya mwana nga ya parle ya mobali na ngai pasteur abino c'est pas vrai je te dis pasteur ay pasteur na mona ko mos louche azoki ko na ndenge mo seriété pasteur c'est prochainement nga li wana yo
osoda mbala na yo oroya pa na nga pasteur okima pa na nga okimpa mninga na yo abina okima pa na yo ndenge nini parce que moi na kuna alokola mbanda na nga mala mbala na ngai ça va ba arranger makamba arranger y a pas de souci tant ba arranger wana sili pasteur akei papa Fiston ya biso article na ndako na ye ya bo comprendre solo pas silanda bato bazaka pembeni ba pasteur na ba pasteur mususu pasteur to pasteur yo moko pesa kombo système ne okota na mire yo côté papa Fiston pasteur akei to vlala na mesala nango na asaki ba 3-4 jours akota na mire susuté eleki mo quelque temps assemble so bali ko sambela mati akoti na yesu na mi to ya so bali ko sambela prière akota na mire akota na mire akei mo sa bi oza liwa tanga bimé eleki mo 2 jours mo bali yesu na safa po na se de ba dedans ye gangi a ateka ba téléphone ateka ba téléphone ba kava le so safa il faut que de Turquie à que de Dubaï pardon à que de Dubaï à que de kosomba ba téléphone mobali pas sur avion la kete ke pa aéroport a mati pa kei à que na Dubaï à que na Dubaï ngala zongi na ndako pa Fiston la fana ngamoko à que Dubaï lelo a mati pa kei na butu na ngana lali pa dalali na mbeto pa Fiston dalali na mbetu nana mukabo na moni mutu moko alali pembeni na nga bafinika ye bande na mutu oh bakanga bande nde bemba bakanga na bande nde ba tota la filme ya Yesu tanga soki sa Lazare bakanga ye bande ni mwana atali pana bi oh mais mutu alali bakanga ye bande bo ndenge nini papa Fiston nzamba longola ya so frus ya la sasa mtalo sambo papa Fiston kanga nde bakanga lo sambo futa kaya lo sambo epola kate o lo sambo epola kate lo sambo efutaka yaya lo sambo oyo yaya tokobeta na lisolo prochainement lisolo oyo ya up next ba en anglais ndeko afala mobali ya sida pendant 4 ans mwana mwasi azui yango te okoyoka lisolo yaya masolo eza na kaye oyo masolo na kaye oyo yango soko pesi lisolo na yo ya komitungisa mate papa Fiston beta lisolo nga te tokobeta masolo nyonso tu soko pesi lisolo tozwaka temps na équipe mobimba ya ko étudier lisolo na yo nyonso tu ndenge zali to vérifier pe yango après tokobeta masolo na yo za calme lisolo so pesa tokobeta yango lisolo le caractère et pour la répéter tokobeta yango yaya papa Fiston ya na biso lali yango na mutu afinika bande ndoto te bo visa ya pa pusa ile zolinga sikoyo amone longa mutu wana taka zo apusa ni boy po mutu wana taka azobimela ndengo awasala de teso kipo ya abanga ya soko zo la force nde bazwa kabino kobanga kate zaka esprit ya siko apusa ni pona atala elonga mutango oyo abana beto ezalani mwana nde mutu wana limwe esala bongo 2 jours wala mobile na Dubai ya sa bino mabelinge kota awa akimi chambre wana bino la chambre oteti mobile na ngai agoya akikola la chambre bana ya kota la chambre bana boya zwa kosi kibota bete libot kibota rakate na mutu ba bete kibota hapo nini pona makambo ya zomona akoma lokola mwa kizengi moko boye po soso bana batu ayokate c'est pas possible makambo grand sœur lobby est-ce que na benga sous pasteur na yebisa ye passer à ondimate na mone uti mutaka kota na mire na yebisi passer à ondimate chose grave na yebisi ke mobile azot bana mwana ye azot ndimaka kate aotaka ba conseil est-ce que oyo susu mutaka bana mbetu ba ondimanga te ya siko abali ko benga ba frère église abenga ba frère église azo yebisa bango tala ngai na ndako ba kota na mire tala kutu boye mobile na Dubai mais na mona mutu moko bakanga bande longi aola na mbetu awala kima kutu na shamba bana abeta ko skibota sango bali ko patala mukemke ya batu église ya pasteur o ba yebili solo oyo kabola li solo o panza yango ya panza la bandimi panza bana o bande o jaenda panza ngo na o jaenda panza partout na Angola na Luanda partout maipreta panza yango kota maipreta panza yango ndeko nga fana à côté ya sima pharmacie bokomi c'est que bien maipreta sima pharmacie ndeko ngo ye wala aza tindikera mnena osakana te atindika batebe na poto tango bala eko zonga
aye na ebisi ye me koma yo sala Dubai ngana wa mona mbetu na ngane nini yo beta ka ko sikibota mobala o mettre azo mettre kana bino oyo komi trop c'est trop. Papa Fiston, qu'est-ce qui s'est passé? Non na bi awa ngana ya okufa nzamba wapi nga chance na se repentir na kima na zoma okima na ofa na ka bozo na kufa na mazoba liwa na misubo jamais. Allez mbala oyo Papa Fiston mobala gena musala ya na nga zwa ba valable o nyos oyo ndaku ya ye akima akena pa camarade na ye aisha kutu pasteur te akena pa camarade na ye po mabele kai makasi tala ko pa camarade na ye abandi ko vanda yaya histoire automatique oyo na mariage na ko gagner âme na makambutu oyo eza na espace ya 6 mois kaka nyos to sala miwana do ba yaya jota ya ko enjoy ba ba ngite ko sepela dibala te ayoki makambu na ye tanga kimpa camarade na ye bandi ko vanda quelque temps ya kena na wonje ya shikwanza koma mwanza kadi wonje shikwanza bon age soma ka biblio ko lia ko la sona wonje ki shikwanza c'est quoi wo ça wonje ni ya shikwanza ya za ke wonje na kacha wonje akutena mtu ya liboma amoni ka mutaliboma solo andaye kene be mutaliboma solo andaye mutaliboma yoni nangai boy ya bali ko kende nzamba longoli eswa ko banga siko ya telemi amon siko mutaliboma aliko yasko pana yi atiri mutaliboma yo olingi ni nangai mutaliboma abiko kimate na zoya pana yo ozoya pana nga olingi nini mutaliboma apusa sipembe nanga yaya yo po kutana mutaliboma sasa mutaliboma te oui agoza liboma mais yo kana ni mutaliboma makamsu o bata bomba rubaka ça rappelle message parce que nzambe ana ndenga lobela wata ndenge na ye te c'est que bien nzambe akoko lobela wata sima demo mutaliboma FC ya na biso abengi na kombo na ye d'abord mutaliboma ebiete eloko moko te ba bengi na kombo na ye abengi mutaliboma abengi ya sa kombo na ye boni yo ozo konseka ko fa na ndako wana ndengo kim na ndako wana kozo nga susu te mobalo fa na yo wana ye atindika ka na poto asala kisi abanda kindoki na yo wana na kimwana masaka mwana muketa na la Congo tango ba ye Angola akota ba rose ko ba mazkai lolo stola akoma soma kuma maître atindika ka na poto na ndenga mystique. Papa Fiston mutaliboma azogosa ya soma kambunyo so oyo salama mutaliboma et puis bisie au moins ngana juma yeso asambelaka tanga asambelaka pardon akota na mir n'est-ce pas jour libosa ngako asambela akota na mir yo lingako simba ye soki o simba tanga simba ye wana vraiment bisie besaka yo ke tika ye makamuna ye bakokima kamuna ite ezaki nzambe na bana yo soki o simba ka ye alinga ko benda bokoti na mir ndeki ndoki malongozo yango abana longa pesa oki mundoki e bana simba ta ko kaote yaya ndoka kimukolo heureusement yaya wana yana biso ba parents ba lakisa nzela losambo yaya papa mama lakisa kabana nzele ya losambo po losambo efutaka yaya osana richesse pesa bana te mbongo na nzama pesi yote mais losambo talisaka bana losambo yebisaka pe bana ke mvulusi mbangu azali talisaka bana pour la prière mutalibo bana yebisa ya biso omoni ne so simbaka ye wana na mir ngoko tela mir na ye ngoza kindoki heureusement osimbaka ete oyebi muto bandeko mwana mbeto akanga bandu wana ezaiya bandeko ya apesa obobangi tango obanga wana okopike crise okufa yo penta balongola ke bobangi mutalibo wanda solo bandengo wana omoni tango kene na chambre bana babeta ki okosi kibota yemta beta ki yango po okoba liboma abo baote bakoma liboma ner so ba moni yo muto bouger comme ba ner makambo bandoloba bandu banondima ote yaya ozana ndeko moko boye abelaka mutu abelaka baner soka solo baro makambu yo ndimaka te waza mutaliboma ye muto bouger yaya yo kana makambo yebisaka onani ata bana mike bamonaka mwana mke solo mama talabo asa mwana mke yebironi yo kaka papa mama discernaka bokomi c'est que bien tozo penyo yo kaka yaya partager telanga ba j'aime
yaya totiaka bajeme totiaka mpe bacommentaire eza mokie tika commentaire oyoki lisolo yaya tikaka commentaire mpo bacommentaire totangaka esungaka biso mpona kobongisa mosala mpona kotala bien eza wapi mabe eza tikaka commentaire bandeko plus s'il vous plaît bino bongo na biso yaya tikaka commentaire ate ya mokie tomonaka bacommentaire ebele Mutaliboma détaillé nyonso tout papa fiston. Chose grave, révélation munene. Mutaliboma wana ego ebisa ngai. Est-ce que oyebike mobali wana yo? Azalaki na mwasi liboso? Mwasi na ya liboso? Mobali na yo wana anvutaki ye achaye molimo ya kinumba. Mwasi wana kosala kindumba babande kola na pamba ti ata ba camarade mobali na yo bande kola na mwasi wana bande kola de kana kata ndako wana nzoka zaki plein mobali soki olali mwasi na ndengo wana ye a récupérer chance na yo batu ebele talaka mwasi ya mutambongo mwasi na kota bana mutuka ye moka zolinga mibali ndana oboye apeshe pe mbongo nzoka soka sali ndengo wana ulali na ye chance ekipa mbali wana yaya bokomi bana ojo aenda ndeko ango afanda na maipreta sime ya pharmacie ojo aenda yeba ke yono stola na mwasi na ye aliboso wana bokomi bwana mwana kitoko elengi tu te sentais viral keno na mwasi ya prêtre wana na mwasi ya prêtre yaya sokola na mwasi wana benga biso rapito numéro ya prophète Alijo ozo efata na musika yaya sambela. Est-ce que vous remarquez que les jeunes sont battus dans la chikwanza wana, boula la jeune fille wana, moi c'est kala. Osaka na bien, commerce va n'être de bien, voilà ça me semble bien. Bando la moi si wana vie beba. Vous comprenez au tegaka mbongo monde na kosala ngolo mokote. Au progrès raté, la classe sera sous-té. Osaka constate ya sala constat wana. Ya panza émission ona bandeko ojaenda. Panza émission ona bandeko kena poto. Misuba kena pe pondo batindika ba dusu. Azwe na ndako boye azwe baza ko lukula ndako tindike mais moi c'est à séduire abimna moi si wana kaka na diva la kiti nzoka ba yu chance na yo e bele bokena Brésil bokena États-Unis na Canada na France Belgique ndela mutu wana olana moi na ye abote la chance yango yo koma na poto mukando zo raté azo mukanda osala musala malonga osala te ata musala malonga mbongo zo mona te olana moi so faut luka délivrance talatina ba pesi lisolo oyo na le mwana mutu aliboma na FC na biso papa Fiston beta lisolo pour opener batu au monde objectif na biso to beta masolo pambate to beta la poto ya kopenir yo tango mutaliboma lo bindengo papa Fiston lo bindengo wala mutaliboma kei na ye mutaliboma wana tine yo pona ka souter papa Fiston ya na sa beta so lisolo to keto luka mutaliboma wana ngai na camarade ya na biso na yito luka ye na wenzo wana ya shikwaza domona so mutaliboma wana est-ce que azaki mutaliboma ya solo to alaki messager tanga komi ndengo ya bi komi sérieux ya bana ko bomba bana mona asola na pasteur abana bengo d'église famille na kisasa ya bana ko benga ndengo wate aboni somo eleki abenga famille na kisasa talanga libala ngoboyi délégation ya kisasa eyati na Luanda ba Fiston ba na Luanda ba bengi sa mobali pomba la ndeko de ga moi stanga kimi ba benga pasteur moi sa kimi ake wapi azapa camarade na ye famille ya moi c'est euti kisasa eye balo makambu pasteur mutasoki le devant yende parrain na bango ya mariage azui mobali oyo angai ya yana biso bien sûr balo makambu chef ala ba boye ko makambu epa ya mobali boya pa camarade ya ngai ba kena pa camarade na ye ba expliquer makambu nyo surtout chose grave pour Fiston pasteur azoko côté là kaka mobali ya yana biso mobali yango yebo ruto azoko ndima ba yebisi comment est-ce que yo moi ça mona okota kana mir yo moi ça mona oboy yo sandoki yo ka réponse ya mobali ya yana biso ba tindike ya yo ka réponse est-ce que ndoki mo ebo ndoki abala raté ndoki ana droit vivre te ndoki ana droit ya robota te na ba droit ya bala moi ça bota te so kana ndoki sa inini yo mo na biso yebo ka ndimi mais pasteur à côté là, pour aller passer à côté là, à mon avis, ceux qui va nourrir, grave au gros sarokende. Vous tapez ça donation de l'église à Rokende, tu connais un bon d'église. Pasteur,
Osala beso kotia iloba nzambe ya solo totomona mabonza. Mwana na yekuta bimakana na mobali yango wana mais passé akanga biso ya mona raté. Est-ce que passé wana yebi likambute na makambo surtout oyo point d'interrogation. Papa Fiston ya na biso akima libala na 6 mois wana aboyini makambo wana azana yeka yemoko atuluka vina ndenge na ye. Yango totango mona été. Mais batu oyo ba yebi ya na biso oyo ba na fête à mariage ba yebi solo oyo. Batebele ba yeba kate pona nini mobali wana ya tindike o atindika ba tapoto ma fisto na ko sa ote batu tuna ngola ba yebiye ye garçon wana ya tota ko mona ite me boyebi na pesi no référence azaka na oja enda na mai preta si me pharmacie nda kuna ezali wana ye eratakate ebele okenda wana yeso ma poto surtout le 100% ma beme 87% to 97% eratakate ba kenda poto na ngola grâce na ye atini ka batakisi ye wana mwasi na ya liboso zaka na yo oboyebi wana abebi sakaye asala ka kindumba tayo lali na ye ba chance yeso ye aso ba chance to wana ala la peso to bangulu mususu bate bela atini ka wana poto Brésil ba na pena mwasi na ye pour que la ba kangam de chance ya benga to pa numéro prophète Alijo ozwa efata tala lisolo ya ndeko oyangola to bombela ki yango wana ya partager pour la esunga batu na Angola babika o to lobaki te to lobi lisolo esili awa. Merci na maman Charlotte Kaputu, la dame de fer, sponsor officiel ya chaîne Oyo Radio Lokoye Télévision. Merci na maman Rina Rumbi, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbire ni virage. Ya lisolo o soko intéressé o te kabola partager tia j'aime peut-être kosunga de komoko songolo et sikaboko pakala tokutani lobby, tona pourquoi pour la numéro sur Radio Lokole Masolo. D'ici là, portez-vous bien. Santé les frères à tous. Maman Milienne, et tchara, Papa Watuzola, Richard. On est ensemble. Dans le cadre de soutenir la vision du chef de l'État dans les domaines de l'éducation, Maman Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants de venir étudier en Afrique du Sud. Dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi mwanona koma, pilote commercial to militaire. Avantage yango yo obengi na numéro oyo ya Maman Charlotte ako guide bino ndenge nini mwana na yo ako sala classe ya pilotage. Alors avantage nyonso hébergement minerval olingi mwana na yo ayeba ko bongisa ba moteur ba avion benga Maman Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Kaputu et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Kaputu. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stayed here from 1 year ago. Oh, people coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Charlotte space, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino batu boyebi anglais te, alobi boye. Grâce à Maman Charlotte, lelo yo ba Tanzanien bazoye kola avion, bazami balé, mwasi na mobali. Et bon bino na Congo. Bozo zela nini? Pour tout contact, appelez-nous au plus 27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Lokole Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman,
mwana no ya koyekola kopusa avion militaire pe commercial, hélicoptère militaire pe commercial, kaka na certificat d'études primaires. Et bongo yozanga, hâtez-vous, car les places sont limitées. Maman Charlotte Kaputu, la femme de fer, Tokumi Sayondenge Nini. Merci pour l'opportunité, maman.